Cher ami internet na pesi bino mbote bisika bozali boza bongo en direct ya Flair Monde HD ya Dembo oyo mwasi mandefu azalaka moko na Paris na se na ba na bino deja boza ya kosepela boza vraiment ya kosepela mpo na plateau ya lelo naza nga moko te naza na papa na biso Abo hein vieux Abo donc ya Afrisa donc ana parcours molai boko imaginer te mais bo eh bo donc boko imaginer bokokamwa Pourquoi? Parce que ba surprise ezali. Bato bakuta na émission pour la première fois vraiment bo hésiter te na ko s'abonner, bo s'abonner massivement yango nde emotivaka biso kokende kolukela bino ba, ba artiste oyo ba viva. Bango bakenda bakenda mais oyo bazali vraiment epesaka biso force ya kokende lisusu koluka bango. Donc toza pa biso abonné nayebisi bino aza l'un de musicien ya Afrisa. Afrisa boyebi ke eza orchestre ya Rochero Tabulay oyo atiki atika biso déjà ça fait pas mal des années. Mais sincère condoléances na famille ya Nono Muzuluku boyebi ke ana Paris toza na deuil Nono Muzuluku awutaki kotika biso donc voilà. Tokuti mpe kokufisa Bovik. Papa na biso mpe Bovik awuti kotika biso ye mpe bassiste ya Afrisa. Awuti kokufa lelo. Donc toto la nouvelle yango kaka sikoyo donc voilà toko tokosola yango mpe kaka na na vie abo donc voilà bonsoir euh, vie abo bonsoir euh, mbote mama boni santé santé bien ndenge ozomona nde nazomona euh, toujours en forme bah, bien sûr oh. nakanisaki bato oyo bazalaka ya bana mike ya bana mike yabeki te ya bino mpe bazalaka non mais biso to yango eza idéologie mm. musicien aza musicien nga alobaka na bana na nga ntango navandaka na drum mm. euh, nazongisaka namonaka neti nazongi na ba age ya ba 20 ans okay. donc omonaka énergie mosusu oui parce que eza eloko nalingaka oui, oui, oui. ntango navandaka na kit ya drum mm. namona lokola na na 20 ans 25 ans C'est dans cet esprit-là. Parce que eloko moko nalinga yango eza euh, eza eloko nalinga. Eza loisir na yo. Ah. Ok, merci beaucoup. Avant tokota nano na, na kati ya loisir, avant mm. tokota nano na kiyo, mm. mwa morceau mokie ya papa na biso Seske. Donc, c'est euh, ça biso bien vraiment euh, morceau wana mpona kosouhaite ba bonne année mm. bonne année na bafanatike nyonso tu ya friza mm. na bafanatike na bana yolo surtout bana yolo mm. bana yolo batikaka bino te bana yolo bamusicien na bango nayebisi yo ah. donc euh, soki nayei na caisse claire mm. na babaguette mm. ezali mpona na honore euh, vie na biso sesquin mm. nakobeta partition na ye moko mm. après nakobeta mpe partition ya mary jo ya mary jo ouais. mpona pourquoi parce que bango mibale bazali ba icône ya batterie ya congo ah ok mary jo toza na ye baninga ah. Mais à travers Mary Jo, Mary Jo akotisi Kavacha. Mary Jo akotisi Kavacha, mais ba vieux sesquin baza ba ba drumero ba tracer ba grande ligne ya rumba po rumba po na batterie ekota na kati ya rumba eza ba vieux Sesque Molenga. Ok. Donc baza baza bato moko toko jamais tokobosana bango. Okay. Alors nakobeta introduction ya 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 Mary Jo mm. ya ya likambo ya se lionga nalembi nakobomba o donc nakobeta yango mm. après nakobeta introduction ya vieux sesquin mm. matoyi ekosua o o ngai mwana o mm. nalembi maloba donc nakobeta liboso ya mary jo mm. likambo ya se liongane wana introduction ya mary jo mm, mm, mm. mpe ya sonam aza moninga tozalaki na ye mm. lelo nzambe abendi ye eza nzela motutu biso oui, tokokende oui, oui. mm. après nakobetisa sikoyo eloko ya vie sesquin mm. eh? Eh. Pam, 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 pam. Matoi ekosua o o ngai mwana o nalembi maloba mm. donc voilà nauti obeta biloko wana mibale mpona kointronize mpona ko Koimmortaliser Koimmortaliser bango. Mary Jo na Vieux Seske Molenga. Ah, ok. Merci beaucoup, papa Abro. Sikoyo tokotana toyana na kiyo. Abro, Abro elakisi nini? Abro euti na nkombo ya Albert. Ah, ok. Nkombo na nga Moke Albert. Surtout nazokola, ntango tobandi okota kaka na quartier. Wana quartier nini wana? Nga naza mwana Yolo. Nga nakoli na biso tokoti Yolo na dans les années 59. Ah, ok. Nde tokoti Yolo. Donc nakoli na Yolo, na six école primaire na nga na Yolo Nord, na Kamina. Donc vie na nga ti lelo Yolo. Donc bon, makambo soki après, nabandi mpe miziki na Yolo, epai ya bajo Mali. Nabandi miziki na nga na Yolo Nord. Donc ezalaki Albert. Eye kokóma Abro. Wana oyo ezalaki ya Moke? Non, Moke eza kaka Moke, nom ya famille. Ah, ok. Parce que epa na nga, excuse nga, nga mosakata. Ah, ah, ok. Alors epa na biso basakata, Moke ezali l'aîné. Ah, nde biso bateta tolobaka pene. Voilà, epai ya Bakongo babaka toko. Ah, ok. Toko. Epai ya Bamongo balobaka yende. Ah, ok. Ocomprendre? Epai na biso basaka te yali Moke. Ah, ok. Ah, ok. Voilà. Donc Moke Abo, Moke Albert, Albert Moke. Voilà, kombo na ngai yango wana. Bon, sikoyo bongo ekomaki na Abo, elengi ya Abo wana fuma ekotaki yo ndenge? Eye kaka ndenge tokokola na quartier, tozokola, ezokende Abro, kombo ya Albert ebanda obunga. Abo, Abo, ai ti ekei. Ti ekei. Ti lelo oyo ebandi okota na badisque. Donc na même l'heure na ye poto, moyen na change yango mosusu eyaki te. Ok, sikoyo tokota sikoyo na kati ya parcours musical na yo. Obanda musique ndenge nini? Famille na bino musicien aza? Non. Bongo yo okoma musicien ndenge nini? Nga nakomi musicien parce que père na biso azalaki très sévère. Ah, ok. Nga mwana liboso, papa na biso azalaki très très sévère envers nga. Père alingaka na vide bachiki, père alingaka kaka, donc il faut natanga kaka. Mais le problème esepozaki eza nini? Ntango nabandi kokola, alors nazokende soki epa badio Mali, soki nakele mosusu, nazongi boye, père akangi pale. Mon père akangi pale, on abeteli petite sœur na biso Viki, abeteli fenêtre, afungoli, na koti. Alors au fur et à mesure ebandi ko ekosala propreté, omonaka ti bon, allez, classe mpe classe ebandi kobeba. Ah, ok. Classe ebandi kobeba ti après musique mpe ebandi kokola, parce que ozovanda nango presque mikolo tu. Ouais, pas Joe Mali, Joe Mali. Ah, donc Joe Mali azalaki, aza leki na biso na nga na age, aleki na nga. Moto azalaki chef d'orchestre azalaki grand frère na ye Pierre. Pierre Bomba, baza kobenga ye Franco Mongo. Ah, okay. Ye nde moto azalaki chef d'orchestre ya orchestre Luna National. Alors na Luna National, ngai ntango naza koya na ebandeli, nabanda kobeta neti mwa mbunda moke, après drum likolo ya mesa. Alors bamusicien nakutaka na Luna National. Wana Luna National eza orchestre bana Yolo? Oui. Ah, ok. Biso na Yolo Nord, le Maquis na Yolo Sud. Na Yolo Sud, ah, ok. Alors biso na Yolo Nord, ntango nakomi na Luna National, nakutaki Pierre Bomba, ye moto azalaki chef d'orchestre, soliste, garçon moko Johnny Bayard, ye moto azalaki accompagnateur, Pierre Vunda, mwana mpe kaka ya Yolo kaka ye, ye bassiste. Alors na chant nakutaki Bozi. Vidali, Roger Makwayala, na garçon moko Soule. Soule azalaki mwana mombele, alongwaka mwa avant, akendeki na minzoto. Donc akende na minzoto, après Bozi pe na Vidali bakendeki pe minzoto. Bozi Boziana. Bozi ko, Bozi. Ah, okay. Oyo lelo babenga grand père. Ah, grand père Bozi Boziana. Voilà, tobanda na ye na Luna National. Ah, ok. Ntango bake balongo balongwe orchestre mpe epanzani, orchestre elali. Donc okota okota na kati ya Luna Musique wana, ozali mpe kaka drummer, okolisaki place wana? Ndo wana na bandi drum. Wana obandi. Donc naye kokóma drummer titulaire. Ndenge nini nakokóma drummer titulaire? Parce que moto aki drummer titulaire ezalaki Mabusele. Eyaki Mabusele, garçon mo Mabusele. Sitom ye moto aki drummer titulaire. Ah, ok. Sikoyo ntango bachanteur tu wana balongwe, Sitom akomi chanteur. Ah, ok. Sikoyo nga na remplace. Ozwi place na Nazwi place. So ye moto ande koforme yo? Oui, mais So ozalaki déjà na talent na déjà ya En fait, musique ezalaki na, bon, toujours, ah bon, na, comment je peux dire, ezalaki peut-être na nzoto. Ah. Sans le savoir, ezalaki nango na kati ya nzoto, mais sans le savoir. Et après nabandi ko koyekola tititi. Après nabandi kobeta na premier concert na nga en tant que drummer. Ezalaki na Matete. Wana nini wana? Ah, en tout cas, il faut ezala ba pour ne pas en abuser, nayebi te soki ezalaki ba 69, hein? Ah même. Oui, ba 69 ou fin 68, nayebi su te. Na Confiance Bar. Ah, ok. Tokende kobeta lokola drummer azalaki te, Mabusel akomi chanteur. Pierre Bomba alobi na ngai: "Bon, Abro, yo olukaka kita drum, yango wana." Yango wana, zwa. Banda navanda na kita drum ti lelo. Otikala otelema te? Te, natelema te. Ah, ok. Donc mwa famille Moke, donc bambote na libota momba ya famille Moke ya papa Abro. Mare, esika ozali, bambote esika ozali vraiment. Peleta Mfumu depuis quelque part, bambote mpe esika ozali. Sikoyo après concert na wana, kolongo wana nde okenda okota na Frisa? Non, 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 wana kutu début ya carrière. Début ya carrière na Na début ya carrière na Luna National. Siko premier concert na wana, omonaki bato ebele, yo ofai na nsima ozobeta drum? Non, ekeliki kaka normal, tobeti ti, parce que naza kobeta déjà neti mwa mbunda. Après nabandi kobeta drum, na évolue titititi, nabandi komaîtrise. Ntango Luna ekufi, bana ya Imo Congo, oyo ekóma quartier du 20 mai, baye kozwa nga. Bazwa oke wapi? Nakei na orchestre Le Mirage. Donc succès mbala moko. Nakei na orchestre Le Mirage. Na Le Mirage kuna nakutaki, nakuti na guitare nakutaki Dada Com, oyo abeta na Yoka Lokole, Viva. Nakuta Dada Com, nakutaki garçon moko accompagnateur, Roy, Dede Pongonjoli. Azalaka, akomaka mpe soliste abelabela. Dede Pongonjoli. Alors na chant ezalaki na, ezalaki na Joisa, Joisa, Hubert, grand frère Joisa, Evariste, garçon moko akenda, aza sikoyo na États-Unis. Donc na Kupeka, Kupeka Sola. Donc Kupeka Sola, Joisa, Eva, oui, Evariste, Joisa, Kupeka. Bazalaki à peu près quatre chanteurs. Ah, ok. Voilà. Après, bango nakutaki bango na Mirage. On a évolué, tosala baenregistrement, banzembo ebele, mais oyebi kaka baorchestre, balere wana mpe mingi eza koumela te. Epanje banda opanzaka pampa. Ah, ewumelaki te. Après nazonga mwa nsima moke, parce que ntango tokobeta na Luna National, tozalaka édition moko na orchestre Stukas. Stukas, oui. Parce que tokobeta mingi enlever des rideaux ya Stukas. Ah, ok. Yango wana nayebanaki na Lita Bembo na Lusikia. Siko ntango Mirage ekufi, Pablo aye kolongwa, Pablo aye kolongwa na Stukas ake Zaiko, parce que Stukas epanzanaki. Stukas aki Stukas Boys, hein, Stukas Boys, Stukas aki moko. Ntango epanzani, Jean Domingo lokola ye aki neti mwa azalaki lokola te, azalaki chanteur principal ya Stukas. Ake na la plupart ya bamusicien. Oui. Parce que azalaki lokola phare, phare ya Voilà, azalaki lokola leader. Musicien phare. Voilà. Jean Domingo ake na ba Samunga, Samunga aki soliste, ake na Mujos, accompagnateur, bake na Honoré, mwana Bandal, bassiste. Alors, côté guitare, Samunga, Mujos, na Honoré, bake. Alors, côté chant, Jean azalaki ye na garçon moko boye nayebi komona bien te. Soko Lita Bembo, pardon, atikalaki presque ye moko. Ah, ok. Lita Bembo atikalaki presque ye moko. Alors, azalaki obligé à recruter ba musicien. Ah, ba, à recruter ba musicien. Sikoyo na recrutement ebandi ndenge nini? Recrutement ebandi ba bino mpo na orchestre ezonga, il faut soliste. Sikoyo basali ndenge nini? Lokola oncle Los aki moto ya ba stratégie, oncle ake ayebisi Gabi, alobi non, il faut to récupérer Samunga. Asali ndenge nini? Samunga aza kotanga na Athénée de Ngiringiri. Bake balaleli kusa na école. Na école. Tanga Samunga abimi tik pa babendi ye. Baye bon, ndenge ozali wana oblige su te. Ozongi na mouvement, batie na car, bakende na ya, bazongi na bakende na Imo Congo. Sikoyo ba Jean Domingo kote batikalaki na Stukas Flams. Zela moto azoya te. Soliste aza te. Aza na Lita Bemba. Orchestre epanzani. Alors, sikoyo Lita Bemba azalaki obligé sikoyo abanda korecruter mosusu lisusu malgré arécupéraki soliste. Ntango azwi soliste, sikoyo akomela na mwa assurance. Sikoyo atuni soliste, abi na ye bon, mpo na yo accompagnateur neti okozwa Samunga, mutu arekomandaki Lita Bembo bakende kozwa Alidai. Garçon moko Alidai, soki otalaka video ya Stukas oyo elekaka, bazalaka trois chanteurs. Garçon moko abetaka guitare na kati wana. Ah, ok, ouais, namoni. Ye wana Alidai aza kobeta na orchestre moko bana Fokombele likolo kuna. Orchestre bakomona Fox Tumpeke te. Wana ya bana Ngiringiri? Non, bana ya bana Fokombele. Fokombele. Fokombele ya likolo, Fokombele Kimbangu. Voilà. Kimbangu. Kimbangu. Kombo la kala kala. Yango kaleki Fokombele. Biso toyebi yango nakoma Fokombele. Bake kozwa Alida, Alida ya ye. Donc Alida ya ye bakoma orépéter papa papa. Sikoyo il fallait qu'on rajoute ba musicien, il fallait qu'on continue recrutement. Bake sikoyo na Kauka. Na orchestre moko na Kauka komona yango Losalongo. Na Losalongo bazwi Vieux Samara bassiste na Gabi Kisola, Kisola Nzita. Bazwi ye. Ah bon, parce que na bosana Lita atikalaki na Sukebola. Lita atikalaki na Sukebola kaka bango de après baye kozwa Kisola Nzita, bakomi bango 3. Bakomi Gabi, Gabi Lita, Kisola, Gabi Kisola na Sukebola. 3 chanteurs. Moni ntango nakotaki Stukas, Jean Lomingo azalaki te. Ah, ok. So na Lucas wana osalaki combien de temps? En tout cas, na Stukas naumelaki. Oumelaki avant okende Fiesta? Avant avant na, oui, avant nakende Afrisa, naumelaki mwa mingi na Stukas. Sukali wana esalaki olongwa Stukas, okende na Afrisa? Nalongwaki mbala moko te. Mbala liboso, ntango nalongwe na Stukas, nake Kosakosa. Ah oui, okende so Kosakosa. Ah, nake Kosakosa, c'était vers les années Kosakosa ebanda kala. Oui, Kosakosa ya orchestre kala. Nake Kosakosa. Na Kosakosa kuna ozali na banani? Kosakosa, lere nga nakoti Kosakosa, toyaki na ba Mongolais. Mongolais aza na Londres. Mongolais, nakosala bamisi mosusu. Ah. Oui, nakosala bamisi mosusu, garçon chanteur moko bokona, Papi Kalanzaya. Bref, nabosani. Nazongaki na ye na Kosakosa. Kosakosa titititi, lere moko après, ntango baye koboma Kosakosa 3, nazongi lisusu na Stukas. Ah, ok. Ntango nazongi na Stukas, faut ezala dans les années Oyo tokomela ba 70? Non, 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 bambula eleki déjà. Ela ba 75. Ba 75. Ba 75, 75, 76, omoni. Ti na ntango nazongi Stukas, tobandi tocontinue korépéter papapapapa. Après Lita, lere moko lokola bainstrument elakaki te, Lita akendeki Lubumbashi, Kipushi, mpo papa na ye azalaki commissaire sous régional na Kipushi. Boni après, oui, kozonga na nga, naye kozonga Stukas deuxième fois. Ah. Sikoyo na Stukas okumelaki, ngai nayeba nde okomaki, okotaki Afrisa ndenge nini? Kokota na nga Afrisa, nakotaka Afrisa, tozalaki na tournée na Stukas. Ah, ok. Tokendeki tournée na bas fleuve, kota ba Bakongo. Bakongo. Tournée yaki molai, tokendeki, tosalaki Matadi, Boma, Mwanda, oui, Banana, je crois. Alors tozalaki deux drummer, mais nga naki titulaire. Lokola naki mpe lokuta mabe te, nga na mutu makasi. Oya têtu. Naki trop mutu makasi. Ata monela. Te. Eleka te, mwana lelo, mwana Dallas. Non, après, bon, moi incompréhension ekotaki na kati ya, parce que déjà même avant tokende voyage yango, tobanda kodiscute déjà na Gabi na gare ya Isoki, po tozwaki train na gare ya Isoki. Après, na kati ya voyage, bapesi nga suspension, bapesi nga suspension. Bapesi nga suspension, bapesi nga moko ya transport mpo nazonga Kini. En pleine cité. Nazongi Kini. Ntango nazongi Kini, naye kovanda, navandi na ndako. En tout cas, elekaki 2 mois te, elekaki 2 mois te, na Afrisa baza koluka deuxième drummer. Wana oncle Loseki azalaki déjà na kati ya Afrisa. Ah, azalaki déjà na Afrisa. Alors ntango bakomi koluka deuxième drummer, Mando oyo azalaki drummer titulaire ya Frisa, non, moto ya liboso ayaki, ntango bakoluka deuxième drummer, moto ya liboso akendeki test ayaki Otis, moto na libandi ya Viva la Musique. Ah, ok. Otis ake test, papapa, test esimbi te. Sikoyo petit Mando aye koloba: "Ah, pourquoi bobengi Abro te? Bozwa Abro." Ozo comprendre, bozwa Abro. Jour moko nga afandi na ndako, tozalaki na Alidai oyo accompagnateur ya Stukas, asekaki moninga na nga. Ntango bapesi nga suspension wana, non, na Baki kokutola ndako. Bayokuta nga. Donc Mando alobi na oncle Losiki, alobi: "Bokende ozwa Abro." Alors tovandaki na palais epai na biso na Yolo, toza kolia, tozalaki na mesa, toza kolia na Alidai. Bamona ye kaka porte ya ndako ebeti kokoko. Namoni bo oncle Losikia. Ah, noche. Ah. Ah. Kokota na nga frise yango wana. Ah, bon, eh, tobimi tosololi. Bapesi nga mpe mbongo ya transport, bayo lobi nakende na, na tipka. Ok. Wana kokota na wana table azalaki wana to ye azalaki te? Non, ba, ye, batindi bato baye kozwa nga. Ya baye kozwa ye bokutaki ye déjà azalaki kuna na nini? Non, c'était le lendemain. Nakende le neti bango baye lelo, lobi nango eh, nga na nake na tipka. Donc okenda kokutaki orchestre nyonso tout complet. Ah, nakokuta ba musiciens. Ouais. Ba musiciens okutaki kuna. Lero wana ntango nga nake na Friza na solo eyaki Dino Vangu. Na accompagnement ezaki ya Edi Mabungu. Na pardon, Maika Munang. Na basse, na basse eyaki Vieux André na garçon moko Django. Ba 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 bassiste baki mbale. Après na chant eyaki Vieux Rochereau ye moko, Kiese Diambu, Mimi Ley, Asika Pela na Diasi Kadi. Ba chanteur nga nakuta. Après côté trompette nakutaki garçon moko Kapita. Vieux Jean trompette na vieux Biolo. Sikoyo na saxo okutaki vieux Modero na vieux Michel Sax. Okay. Bon, après Kapita baye kolongwa. Tango Kapita alongwe, on a vieux Jean trompette moto alongwaki après Kaber aye kokota. Ah OK. Po nga na Kaber toki na ekara ba. Donc bolandanaki. Nga na Kaber toki na ekara ba 1 ou 2 jours. Ah, Tokota okay. presque en même temps. Ah ok. Ah. Merci beaucoup. Wana nasi bato baolanda biso bamoni ke parcours eza vraiment molai vraiment. Sikoyo betela biso na lisolo ya dernier coup de sifflet. Dernier coup de sifflet yo moto obeta drum wana. Oui. Bien Est-ce que sûr. tokozwa mwa morceau moke te? Ah. Mais solo mpe eza te. Eza probi te. Solo eza te, nakobeta ndenge nini? Hein? Nayebi te nabeta. Bon, nabeti kaka mwa. Nakolukela solo ezali seka mingi te. Ah. Donc nabeti kaka mwa moke mpo na kofaire plaisir na bato. Mais bon. Dernier coup de sifflet. Dernier coup de sifflet, tosali yango yaki Rigo Star na solo. Ping pong. Azaka accompagnateur à Viva la Musica. Ye moto abetaki accompagnement. Na basse Dadacom, un ancien bassiste ya Yoka Lokole. Na drum ngai, ancien batteur ya Afrisa. Après Nambo Davi Armando, ancien batteur ya Afrisa. Ouais, que son âme repose en paix. Voilà. Armando. Après na chant Papa Wemba, Bozi, Fataki, na ye moko Niarkos. Siko nzembo wana ezalaka ya Papa Wemba to ezalaka ya Non, eza banzembo album mais ya banzembo ya Niarkos. Ah ok. Siko nana contactaka yo par rapport ya nzembo wana ya dernier coup de sifflet? Ba ngai Rigo Star moto abengai nga. Lokola tokobeta déjà ensemble. Tozokobeta déjà ko accompagner Papa Wemba, ko accompagner Mbili Abel. Donc tozalaki déjà na groupe. Ko accompagner Kofi. Biso bato tovandisi ebandeli ba début ya Ya carrière ya Kofi. Na Paris, c'est nous. Biso bato bandi kovandisa na Kofi, tobandi bon nakoyeba ba début ya carrière na ye na Poto. C'était biso toki na Paris, socle ya musical ayaki biso Rigo, ngai, Dadacom, Ping Pong, voilà, Fafa. Fafa de Molokai. Oui, Fafa. Fafa na lisusu. Luciana, Luciana ki mingi mingi te. Mais Fafa moto azaki mingi na Kofi. Ah ok. Ah. Siko koya na Poto, oyaki oyaki ndenge nini? Alors, koya na Poto oyaki trop oyaki ba gymnastique. Ah, ezalaki musique te? Non, ezalaki musique, mais nalobi ezalaki ba gymnastique parce que pourquoi? Biso na Friza na Ntango Mbilabela aye, ntango Mbilabela akoti, problème ebandi. Problème ebandi te. Nga kasi makambo ezanga lelo, nzoka ebanda kala. Non, non. Mama, misiki ebanda kala. Mbilabela okuta nga na Frisa. Ah, ok. Mbilabela ye, je crois, faut ezala après voyage ya, après voyage Allemagne. Oui, 79. Mbilabe na kasi aye 80. 80 aye bane wana 80. Alors ntango Mbilabela ye, toye kozwa voyage moko, ifale tokende Suisse. Fallait orchestre toya na Suisse. Voyage wana kasi ezalaki na ba 80, 81. Alors kaka ndenge ezalaka, ah, bokanga baplan, eh, lobi voyage, eh. Na aéroport oh. Tokomi na aéroport, ah, lero ezalaki avion ya Air Zaire. Tokomi na aéroport, ah, parce que bakotia bakoma bato na liste. Eh, bakotia, bakobenga manifeste. Ah, totali bakombo na biso, kombo nanga eza te, kombo ya Kabere eza te, kombo ya Tumba eza te, kombo ya vieux Gérard eza te. Mais en même temps abengaki bino. Ah, vieux, kombo ya vieux Michel Sax eza te, Diasikadi eza te. Batika biso mo ba sept musiciens. Oui, un Armando, oui, nakasi. Donc ntango batiki biso, ah, événement moko, mwa scène moko nalobaki yango na émission moko passé. Sikoyo ntango biso tokomi na aéroport, pa vieux ayeki mwa nsima. Sikoyo ntango vieux aye, ah, namoni ka vieux abengi Tumba. Ah, vieux ase gêné quoi. Abi: ah, est ce que Tumba okokende kozwelanga valise na nga na Limete? Donc nga mpe nayebi te mbala moko. Ntango bakabwani, nabengi Tumba. Vieux alobi noni? O vieux alobi na nga nakende ozwa valise na nga, nakende ozwela ye valise na ye na Limete. Nga: ah, depuis tokɔta na orchestre oyo, yo so okende kozwela vieux valise na ye. Valise ala yango ezali na bapasseport na bino? Non, eza kaka façon ke ya kose dédouaner, nde babaka ke bon, ayebi ke azotika biso quoi. Après nga abi: ah, tala, même kuna na liste ya bavoyageur, bakombo na biso eza te. Babi te, nga namoni clair te. L'heure mpe embarquement ekoki. Ntango l'heure embarquement ebandi, vieux Roche asa akotaki na bambila bele, bakoti. Oncle Losiki atemi na porte d'entrée mpona bamise bakota. Dino Vanga akoti, Maika akoti, vieux Shaba akoti. Ah, nga na ya bo, ozela nanu. Kamera ya bozela nanu, Tumba ye bozela nanu. Na ndenge batika biso, atiki biso une affaire à sept musiciens, totikalaki sept ou huit. Ntango batiki biso, babi na biso: oh, bokolanda mercredi. Or que fin tika bakotika mpe batikaki biso, tozongi pa palais. Alors ntango tozongi palais, navandi moke, sango epanzani ti, sango mpe etamboli: ah, bamisie mosu Frisa batikala, Frisa ekeme ya quelques misie batikali, ah, à l'occurrence Abro, eh, kombo etamboli, toyebani quand même na bakini ti. Bah oui, wana succès ezalaki déjà. Kombo etamboli: ah, Abro atikali, abona bo. Sikoyo garçon moko tobandaki ne musique na bakini na yolo wana, aza Congolais ya Braza, kombo na ye Zings. Sikoyo type moko aza, azalaki mwa homme d'affaires na Braza, asombi bainstrument, kombo na ye Lucien Kimpuni. Sikoyo aza koluka bamusicien. Ah bon, jour moko navandi kaka boye, ayeti bango aye koluka nga. Ntango aye koluka nga, bon, ndenge na ye boye, mutu moko. Aza na orchestre ne na Braza, donc comme ne lycée Kimpuni, aza na besoin ya service na yo, mais na ba trompettiste. Sikoyo ntango acontacte nga, nga nakobenga Kaber, nabengi Kaber, Kaber, ah, nakokende mpe nga moko te, tozwi tumba. Ti bon, après toke Braza, vai na Braza, ti tovai na Braza, orchestre wana mpe tokumelaki trop mingi te. Après bamusicien mosusu balongwe na orchestre Kamikaze ya Yulu Mabiala. Ntango balongwe na Kamikaze, biso fale tolinga tobandaki mwa babruit kaka, tolingi tozonga Kini. Sikoyo eye kocoïncide nini? Eye kocoïncide que Afiza ezozonga Kinshasa. Ba non, wana ba orchestre wana tokomi na 85, 84. Afiza bakutaki Pointe Noire, bazozonga Kine. Bayaki na train. Donc bayaki na train, bakiti, bakomi na beach ya Braza. Petit na biso moko azalaki installateur, bakutani na vieux Rocher, bakutani na installateur na biso komi ndenge bilebile. Sikoyo vieux Rocher bapesani mbote na petit na biso wana, atuni: "Ah, bilebile, sango boni?" "A patron, sango te." Sikoyo vieux Roche atuni ngai à travers bilebile, abi: "Boni Abro?" Bilebile alobi: "Ah patron, vieux Abro aza bien." Vieux Rocher abi: "Ah, yebisa ye numéro matricule na ye ezalaka kaka na Friza." Nga mpe nayebi te, tovandi kaka bo, ah, namoni kaka petit yango komoya. Oh, ntango azoya na balabala, azoya elulu mpenza. Ntango amoni nga: "Oh, vieux Abro, vieux Abro, vieux." Oh, nini yango? "Oh, vieux Abro, nauti okutana na vieux Rochero, Afrise eutaki Pointe Noire, ma kozonga Kine, mais vieux atuni yo, alobi numéro matricule no ezalaka na Frisa." Ah, bamona bamona bendi boule. Ah, olongwa te. Oza, ah, nayebisi bamo lokola mpe tokoluka idée ya kozonga Frisa. Bamona, yebisi Kaber nga: "Ah, mwana mai, awa na Braza, po tomata mikili ya pasi, po tomata mikili, faut tozongaka na Frisa." Voilà, retour na biso na Frisa yango wana. Après toye kozonga, nga nakendeki, c'était un certain vendredi, na traversé, nazongi Kine. Ntango nazongi Kine, bon, Dieu merci, naki na doublure na nga mpe na Kamikaze, petit Mignalo, mpe ya son âme, ye petit yango akufa. Ntango nazongi, après namoni oncle Losikia. Après Nyonso bozongi. Ah, toye kozonga biso tu na janvier 85, tozongi officiellement na Frisa. Na mois ya juin toye Poto. Donc koluka bamusicien nde ezalaka, bamusicien koluka Poto ya na kati ya musique nde banda nango kala. Ah, mais nalobi Donc musicien congolais, soki neti aye Poto te, donc oza na musicien te? Non, nalobi te ke biso bato ya Poto toza meilleur koleka bamosusu batika na Te, na ndenge ya meilleur te, nalobi na sens boye, nalobi donc nde biso bacongolais nde tozala bamusicien wana. Donc soki nano oye Poto te, donc oza na star te, c'est ça? Mais oui, ça dit tout, parce que eza lokola mwa couronnement moko boye. Ya voyage. Non, ya mosala. Ah, ok. Ozo comprendre? Obeti boke baAfrique banini, mais Europe ezaka Europe. Ozo comprendre? Mboka Mama Maria. Poto ezaka Poto. Omoni, eza quand même couronnement ki ba kingandi baye Poto. En tout cas esalaka mwa bien na vie ya musicien. Omona mpe musicien mwa pour s'échanger, moi chemise à bien, moi pantalon bien. Ah, ok. Sikoyo goût ya drum, goût ya drum ya époque na bino na drum ya lelo oyo, différence eza ya nini? Bon, différence ezali non, parce que le rôle naloba na expliqué, rôle ya batterie. Eza le même, ezala même l'air na biso, ela même sikoyo, rôle nango ezaka moko, sauf que ba, ndenge ya kobeta yango échanger. Ah, ok. Ocomprendre? Ntango bavieux Sesquin babandi kokotisa rythme ya batterie na kati ya rumba congolaise, baza kobeta neti jerk. Ah, ok. Basinspira na jerk 4 4 4 4, ezala batuzai na orchestre, me bazaiko na ebandeli toza kobeta kaka jerk. Siko petit à petit eza koévolue, eza koévolue ti na zaiko. Sikoyo bameridio baye kocréer kavasha. Ah, ok. Mais eloko wana ya kavasha, basud américain soki na Kavasha ndeni? Kavasha yali rythme. Ah, yango oyo nde kavasha? Yango na kavasha. Ah, pourquoi babenga yango kavasha? Mais ezaki rythme, bapesi nkombo. Ah, ok. Parce que baza kobeta ndenge mosusu. Sikoyo kavasha eye ndenge Pepe Fele alobaka, baza kokende Pointe Noire. Baki na kati ya train. Sikoyo makelele ya train ndenge esanga, sikoyo na kati ya train bakodiscute, babi non, faut banobeta boye. Balobi na Mary Jo, faut banobeta boye. Aye kosinspire, aye kocréer eloko oyo. Kavasha. Voilà, yango babenga yango kavasha mpo na danse na bango, danse kavasha. Alors eye koconcorde na rythme. Na rythme ya ya drum wana. Voilà. Ah, ok. Sikoyo ndombolo, sikoyo ebakisa nini na kati ya drum? Ndombolo eza, mpo na ngai, ezali eza une partie variante. Eza partie variante ya kavasha. Ah, ok. Parce que ndombolo eza nini? Eza variante, eza variante ya kavasha. Ya kavasha. Oui. Donc au fur des années, au fil des années, musique ezochanger, ezochanger. Bon, kavasha mpe ezo Bon, voilà, eza donc ezalaki une variante ya kavasha. Ah, ok. Sikoyo lelo oyo, vieux Abo, tobeta na lisolo mwa bien, tobeta na lisolo bien. Lelo oyo musicien akoma motu ya style ya mwa balocks, mwa tatouage. Ozomona, nayebi te soki na époque na bino mpe ezalaki makambo ya bien sapé, bien coiffé, bien nini? Non, omoni, Kokosa biso te. Non, nakokosa te, parce que biso toyeba génération ya nsima. Mais bato babandaki makambo ya avant, na époque, soki otali baimage, orchestre ebandaka, orchestre ya monene ebandaka eyaki baafrican jazz. C'était des intellectuels. Ezalaki plus, eloko ya liboso no ezalaki intellectualisme. Non, parce que bazalaki bana classe. Ah, ok. Parce que, pardon, obi ke vieux Rochereau atanga na Saint Raph. Saint Raphaël oyo ya Oui, aza mwana ekomo. Oui, aza mwana ekomo Raph. Ah, ok. Ntango vieux Rochereau lero ayaki, bakobenga bacycle court, bakosuka na ba 4 ans, 4 ans, 5 ans ya post primaire. Ntango basisi yango, vieux Rochereau azalaka secrétaire na tenue de Kalina. Ah, ok. Oui, bavieux Vikilo Ngoma bazalaki baclerc, bavieux baroger Isael, bavieux Kale bazalaki baintellectuel, bazalaki bavoyou te, non. Bon, alors accoutrement na bango mpe yaki ndenge mosusu. Lero wana baza kolata bacostume, bacravate. Musicien, c'est un homme public. Qui dit homme public, faut ça quand même propre. Kozala propre ezali kaka te olata yoshi, olata nini, non. Anga nalati yoshi. Ozaka Abo. Oui, nalati, naza propre, naza présentable. C'est ça un artiste. Ah, okay. Hein? Bon, ko lelo bapetia, lelo bamosusu bakomi na balocks, c'est le temps. L'heure na biso tokosala ba biso, l'heure na biso mpe toza kotia bapension. Pencho, pencho, ah, pencho mpona ogarde afro. Voilà. Na yombo, non? Non, nga natia yombo te. Ah. Naye kotia yombo na kimokolo. Ah, ok. Mais ba, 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 na ba, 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 ba série na biso tokotia ba, ba pencho, tobanda kodefrise ba pencho, otie mpena, otia yango na makala. Donc, oh, donc nde to faire, nde tosalaka faire à lycée. Ah. Ya suki wana. Ah, ah ok. Pencho yango wana, botie mpena peigne, eza na bibende, botie yango na isando na mbandi. Botie yango mpena na moto bo ezwi, botie huile de ricin na suki, bopenye après. Wa basile tomona vieux Gina ando asala yango mingi. Voilà, après Gina wa Gina. Ah, après tobanda otya, tobanda odéfrise na bakisi moko tokobenga babiolis. Eyaki badéfrisant na basteve. Odi mwa afro. Wa suki evimbi. Suki evimbi. Bon, eza kaka ndenge moko bajeune ya lelo, bango bakoti na balocks, bamosusu bakomi kotia batatouage na banzoto, banini. Bon, bino epoka bino tatouage ezalaka? Non, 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 non. Bongo neti kisi ya miziki boye, makambo ezalaki te? Kisi mpe ezalaka te? Non, ngai ko nga nayebi kisi te. Non, nga nayebi na nga, nakota ndako ya nganga te mpona nayeba kobeta miziki drum ndenge naza boye. Mais nayebi te, naza na preuve te, hein? Te, nga personnellement, bon, nayebi te comment nakoloba. Kisi ekozala nango, mais moto asalaka kisi mingi, moto azalaka chef d'orchestre. Ah ok, mpona maintenir poste. Bato basalaka bakisi mingi eza bachef d'orchestre. Nayebi ke groupe eza ya ye, aza na devoir to na obligation ya komaintenir groupe na ye na succès. Mais mabe mosusu ezalaka, ozomona naka ndeko nanga Popo Lipwasa aloba likambo wana, alobi bokobeta concert boye, bozalaki na uniforme, bazwi bino uniforme, bouti kobeta, botoki nzoto, elamba olataki, elamba oyo olataki eza na motoki na yo, ake nango. Bopesa uniforme, bakende osukola, ake nango. Ekeke libela. Non, ekebe ekozonga, mais est ce que place eke yo yebi? Tu comprends? Oui. Donc bato basimbaka bakisi mingi eza bachef d'orchestre, bapatron ya baorchestre. Ah ok. Ah. Na kati ya Afrisa, ndenge nini ovivaki, ndenge nini pembeni ya Tabu Ley? Comment tu relation na bino mibale ezalaki ndenge? Moi, au départ, en tout cas, relation na biso ezalaki kaka patron na motu na mosala. Moi, j'étais Ozalaki travailleur. Nazalaki travailleur, nazalaki salarié. Bon, voilà. Sikoyo na ndenge oyo, na ntango oyo osalaki na Afrisa wana, bozalaki na combien de chanteuses? Ntango nga nazalaki na Afrisa, toaki na deux chanteuses, Mbili Abel na Viki Baniel, bachanteuse. Po bafa ya tese baye nsima na biso. Ah, ok, wana bino botikali na Poto. Ntango mosusu totikali na Poto, Afrisa ezongi Kinshasa. Kisasa, bavandaki moke na Mbilabel ti quelques années après Mbilabel akolongwa. Ntango alongwe nde fa ya tese ayokota. Ah, non, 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 fa ya tese akuta Mbilabel na Frisa. Ah ok. Oui, parce que ba ntango bazongaki Kine na 80, fin 85, concert na bango liboso babetaki na Palais du Peuple. Ah ok, ouais. Babetaki, fa ya tese ayalaki, bayemba fa ya tese na na Mbiliabel. Na Mbiliabel. Sikoyo idole na yo, idole na yo okomaki kobeta drum, e ovandisaki drum, idole na yo ezalaki nani? Drummer nga nakolinga, en tout cas nga nakolinga petit, oui, nga, moi j'ai toujours été franc, nga vraiment nalingaki Petit Mando. Petit Mando. Oui, azalaki un bon drummer, je me suis beaucoup inspiré de lui. Et okota na nga Afrisa échangeaki ngai. Ah ok. Oui, je le dis, j'ai toujours été reconnaissant que kokota na nga na Frisa, parce que balobaka bah, on devient, c'est en forgeant qu'on devient forgeron. Oui. Alors nga na changer comment? Ntango nakoti na Friza, nakutaki Mando azalaki titulaire ya ya poste, ya poste en tant que drummer. Aza déjà na répertoire, donc tu peux pas venir débarquer comme ça du but en blanc que bon, ozwa ozwa esika ya moninga, non. Donc nga na bandaki kocopier ye petit à petit ti ntango mpe ba répertoire ekomaki kochanger, bavieux Damoiseau baye. Alors le répertoire bando changer, nga mpe na bando ozwa banzembo, na bando ozwa répertoire na banzembo lokola Maze, nga nabeta yango. Bambanda monima, banzembo ya liboso ya Mbilia Bel na Friza, nga nabeta yango. La beauté d'une femme, nga nabeta yango. Nabeti banzembo ebele ebele na Friza. Na Beyanga mpe? Beyanga nga te, wana nga si nalongwa. Ah ok, sikoyo yo na kati ya Afrique otya combien de nzembo? Natiaki nzembo te. Ah. Natia nzembo te. Na ndeni? Mais c'est comme ça parce que bon, temps ezalaka mpe te, je ne, bon, natia nzembo te. Ozalaki na bainspiration te to ndeni? Non, inspiration ekozala, mais natiaka nzembo te, voilà. Je to bafina yo, to bafina yo. Non, mais bon. Nzembo ezalaki, mais aye bafina yo bika, ah te, bafina yo. Bon, nandimi yango. Te, parce que faut toyeba te, bake te nzembo na ngai natiaka nzembo boye. Toyeba histoire. Natiaka nzembo te. Opesa mpe nzembo te? Napesa mpe te. Ata ya kopesa? Rien. Nazalaki na banzembo, mais tosala yango na Braza. Ah ok. Tosala banzembo na Braza. Wana bokendaka r Le toki na Braza na Kamba Kamba, naza na banzembo kutu nalukaka moyen, soki possibilité ali na refaire yango. Ah ok, bongo carrière solo? Non, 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 ngai ntango naye poto, j'étais déjà père de trois enfants. Ah ok. Nazalaki déjà papa ya bana misato na mwasi. Alors je ne pouvais pas m'amuser na vie na nga na poto. Ntango na ye ko place nga nakitaki na poto, ntango Afrise ezongi Kin, bato bayambaki nga, place naza kovanda, société moko ezalaki wana, société Wash Color. Bato bayambaki ngai, bapetit pire petit na ngai ya quartier, Bruno Malandila, ba ancien ministre ya information, Didier Mumengi, ba garçon moko ma master na ngai na Shora Esende, losako Shora Esende, bato bayambaki nga, bamaître Samuzu, bato bayambaki nga na poto, bavandisa nga na ebandeli bango wana. Après ntango bavandisi nga, lokola boulot yaki sur place, na bando osala, ntango naosala nabika, ah, natika mpe momi na kili na bana. Ntango na bando osala, na bando okanga mpe mo balar ti natindi mbongo ya passeport. Non, liboso natindaki mbongo ya billet, après natindi mbongo ya passeport ti bon, mwasi na nga mpe azwi visa. Ngai na ye natika na 85, mwasi na ngai aye na 87. Ah, ok. Après bana baye koya quelques années après na poto awa, toboti bana mibale. Ah, ok. Donc epesaki yo sultan te ke ya o musique boye? Non, nabandaki kobeta mo musique après ntango mwa stabilité, mokanda emonani, nakozwa mokanda banguna. Ntango nazwi mokanda, bon, eza eloko eza makila, ata olobi okima yango, mais Na studio obanda okende na yo? Ah, mais ya yo moko ya carrière solo? Non, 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 non. Nde wana moboyaki? Wana te, naokende so babenga enregistrement, nake nabeti concert, nabeti baconcert ebele, nabeti nabeti na bapepe Kale, nabeti na Papa Wemba, nabeti na Kofi, tobeta mpe na Nyoka Longo, toso tobeta na concert moko na Fil One. Tobeta, nabeti ebele ebele, na voyage mpe ebele. Ok, merci beaucoup. Siko mpona yo ere ozomona rumba lelo, rumba eza nini? Koyeba koyemba to eza danse? Rumba eza danse, ezali, eza une façon de danser. Parce que badanse eza ebele ti. Barock eyali, valse ezali, babolero bolero ezali, badanse eza ebele. Rumba epai na biso, mabina na biso eza rumba. Rumba na biso ewuti neti bambunda, tuki tundingi, tuki tundingi. Rumba na biso ebandi wana, bandi na mbunda. Rumba na biso bacongolais ewuti na mbunda. Ndenge ozomona bana na yo lelo bazoswana, o nga na rumba, nga nayebi koyemba na rumba, nga nayebi kosala rumba boye, rien à voir. Non, bazosala ba neti ba natangaki la fois passée, natangaki Fally asala neti rumba love. Hein? Aralentir yango, eza nango kaka rumba, mais aralentir, akase rythme. Baaffaiblir rythme. Eh. Bon, neti rumba nango loba, rumba odembe ezali, rumba mpe ya fiesta ezali. Eloko nde kodifférencier kaka système ya danse. Oui, nakopesa exemple moko lokola nzembo ya oyo Jazz kala, tala likambo ya Katerina wowo tararara. Eza style ya OK Jazz. Hein? Vieux Rochereau na côté na koloba aoyemba nini? Maze. Non, bamase nsima. Ah, ok. Okoloba likambo okokanisa te, lokola mona moke o masanga na bakui te, kolobisa yo, tika nalimbisa yo. Moninga mokele banda kala, ok. Ocomprendre? Na comprendre. Bato na bato bazalaki na ndenge na bango kobeta rumba. OK Jazz azalaki na rumba odemba, bavieux école ya vieux Kallé fiesta bazalaki na rumba ya fiesta. Ah, ok. Merci beaucoup. Est ce que ozwaki ntango koyoka rumba forever, rumba oyo bauti kosalela biso miko? Nayoki yango te. Ah. Nayoki yango te, non. Je dois être franc envers moi-même parce que tozokola. Malgré musique eza passion na nga, tout ça, mais nazwaka yango susu ndenge akala te. Pourquoi? Parce que bon, j'ai Déception. Omoni, non, omoni ndenge tovandi na kati ya monde oyo, ndenge toye na mokili, moto na moto aza na baobjectif na ye, moto na moto aza na bapriorité na ye, moto na moto aza na baprojet na ye, ozo comprendre? Donc ezali kaka mpona bongo te, mais musique yango mpe, on a pris quand même de l'âge, hein? Nous, on a pris 20 ans quand même. Musique esilaka te. Non, oui, nayebi ke musique esilaka te, eza nango. Mais ya kotya mwa litoi, ah, mikolo mboka na nga, musique na biso ekomi boye. Voilà, je redis encore que na nayoki yango te. Soki nazwi temps, ntango nazonga ndako, nakende oyoka yango. Faut beta rumba forever. Nasi na prochaine émission na retourna rumba forever, oyokaki yango yango ndenge nini. Donc voilà, lelo oyo tozomona bamusicien bazotika biso na se. Yo moko déjà na Frisa, soki otali carrière na yo ndenge obandaki na lelo oyo, operdre pas mal ya bacollègue. Bamasebele. Baoyo babotaki, gloire à Dieu, bana bazokunda. Baoyo babotaki te, baza sikoyo basituation difficile. Mais oyo ezokamwisa biso ke papa na biso Augustin akundami na fosse commune, tandis que bino boza awa na Poto, boza mpe na association oyo esangisaka bamusicien. Comment okóma na niveau ya ke papa Augustin akundama na fosse commune? Bon, Augustin akundami awa, baraison eyaki, baraison na koloba ngo na terme classique, akufi, tokundi awa, ya baraison administrative, ozo comprendre? Donc nasengaki mpe naboyi kotanga nkombo ya motu. Nabengaki l'un des responsables ya association Congo 7 lobi, je crois avant-hier. Nasengaki na ye tosa tozongisa Congo 7 ezonga, parce que biso quand même toza parmi bamikolo na kati ya Paris awa. Hein? Toza quand même mikolo, topesa, faut topesa exemple. Faut topesa exemple na baleki oyo basima na biso. Tala ba tala ba petit ebele baza na ba studio. Combien? Toza soki plus de 800 musiciens en France. Soki tokoki tobanda kotia 10 euros par mois na motu moko, eosala biso combien par mois? Tu comprends? Donc il faut tozala réorganiser, tozongisa association wana, tosala assemblée générale moko ya réconciliation. Voilà le terme. Ah, ok. Tosalisa assemblée générale moko ya réconciliation. Badona Mobeti, baniboma, Congo Semen elonga, Congo Semen avec K, Congo Semen avec C, et tosala eloko moko. Soit totia yango, soit fédération des artistes congolais, hein? Tosala fédération des artistes congolais à Paris. Tosala eloko moko. Totika esprit ya badivision wana, c'est pas bon, eza koaffaiblir biso. Ah, ok. Lelo toujours kaka na kati ya Paris, toza na matanga mibale. Toza na matanga ya papa na biso Bovik na matanga ya Nono Munzoluku. Eloko nini vraiment ozosenga na peuple congolais? Bon, ngai déjà eza mawa mingi, bandeko bakufi. Nono azovanda na Blamenil, nsima na nga aovanda epa sœur na ye. Donc jour oyo elandaki neti akufa, namonaki ye, mais ndenge aza kotambola, omona moto moko azalaki bien te. Alors quelques jours après, naye koyokaka ye atiki biso. Eloko naosenga, tozala organise biso bamusicien avant tobanda kokende kosengaka bambongo na baambassade. Ozolanda nga? Oui. Avant ya kokende kosengaka bambongo na baambassade, kokende kosenga baaide epai ya bato, tozala organise biso moko, hein? Sikoyo na moi ya lelo, musicien, décès ya musicien ekomi fonds de commerce. Ah non, c'est pas bon. Comment soki ka musicien ekomi akufi, ale ebembe eya Kine? Pourquoi? Pourquoi ekomi nzoto bato bokomi oteka yango? Yo kasi ata ozwi 20 000 $, ata bapesi, osala yango, okolia yango, osila ti. Tomona bato ya mbongo ko toboyi kotanga bakomba bato, bato bazalaki bamillionnaire, ale yango ti esili, ateki mpe bandako, bandako mpe esili, ateki. Tozala na bomoto kati na biso. Ozo comprendre? Tozala na bomoto, tozala na esprit ya organisation. Olie ya avant ya kokende kosengaka bambongo epai ya mikonzi, biso moko tozala organisé entre biso bamusicien. Cela a toujours été mon slogan, cela a toujours été ma vision. Moi, j'ai toujours pensé comme ça. Moi, j'ai fait partie d'une association ya bana Yolo. Association na biso, ça marche très bien. Toza na mbongo, toza na biso ebele te, mais mbongo eza na caisse na biso. E na ndenge nakoki kotanga association na biso bana Yolo. Alors naza kopepa mbote mingi na bana na biso ya Yolo, bana ya CF, kobanda na président Bruno Kintiona, Sek Give Rifin, bana tu Chico, bana ya Debu Yolo, bana tu ya Dallas, hein, kobanda na avenue Bongolo ti na Kikwit. Bana ya Yolo, bato mosusu bakasaka Yolo eza commune te, Yolo eza quartier, mais tellement sango ekende trop, hein? Mais boponi bosenga te ekoma commune? Non, Yolo ezali inclus na kati ya Ekomi na Kalamu. Na kati, eza inclus na kati ya commune ya Kalamu. Mais kenda sango Kalamu kuta ezonga nsima. Mais parce que eza commune, eza quartier moko ebandaki kohéberger bamusicien. Ah, ok. Bavieux Franco, bavieux Dewayon, bamusicien, bavieux Champro King, bamusicien ebele bavanda, Mobutu, bavanda na Yolo. Eza baquartier batongi yango na babelge. Ah, ok. Merci beaucoup, Papa Abo. Donc, tokomi vraiment na suka ya émission na biso. Liloba nini obombeli ya peuple congolais? Eloko na bom na na naloba na peuple congolais, tozala uni. Tozala uni. Tokotonga mboka na ba division te. Lelo oyo bakuti kovote président sika. Tosimba ye. Information. Tosimba ye, tozala uni. Soki toza uni, tozala fort. Tozala, nous avons tout dans notre pays. Tozala fort, uni, nde tokokende de l'avant. Moni, oui, opposition mpe aza na parti na ye, eh, mais en tout cas ezala opposition ya buzoba te, ezala opposition ezali dirigé na baétranger te, ezala opposition ya bana ya bacongolais. Ezala Donc voilà ndenge outi koloba, bouti kolanda papa na biso Abo alobi ke faut tozala toujours uni na kati ya Congo. Donc opposition, garde bandi na yo, pouvoir mpe egarde bandi nango, mais totravaille toujours na kati ya bolingo ya mboka mpe bolingo ya peuple congolais. Donc bambote na bato balanda émission oyo. Nayebi ke bato eza ebele, mais aza vraiment temps na o esongo bambote. En tout cas, merci mingi na mama Dembo. Mama Dembo. Dembo ezali mpe bakoma balabala moko ya Yolo. Ah. Dembo, Dembo lakisaka fleur na Kitetela. D'accord. Ah. Mama la fleur. Oui, c'est ça. Alors bon, merci mingi na mama la fleur na opportunité opesi nga lelo naza na émission na yo. Alors naza kopesa mbote na ba bamaster tout bayebi nga. Ah, ok. Bamister tout bayebi nga, na bo baza na Kine, na bo bazali awa awa na poto. Naza na bamaster ebele, bawawa André, ba Edede Lomboto, hein? Ba beau frère na nga, ba Jean Camille, ba José Sitting, hein? Ba maître Samuz, ba Bruno, na kuna na Kine, na Pepi, misa na nga Jamour, na Pepi mpe. Junker. Non, eh, oui, ngai ngai ngoi bitumba, nabosani yo te, mwana mai pi ngai. Alors nabosani mpe te nani, son excellence ministre, ancien ministre Didier Momengi. Donc bana Yolo tour, napesi bino bambote. Nauti kotanga déjà bana ya Amicale congolaise de Yolo d'Île de France, bana Debu Yolo, hein, bana Yolo tout. En tout cas tozala liboke, tozala lisanga, ezala biso bato to na poto, ezala mpe bino bato bwana Kine, on est ensemble avec vous. Ah, ok. Ah. Merci beaucoup. Donc merci na bango surtout bakolanda émission oyo. Babonne année. Tozocontinue toujours kopesa bino babonne année, babonne année. Oyo na nazwi mbote na biso te, donc babonne année na bino esika. Nabosani mpe te madame na ngai, mama Léonie. En tout cas Nzambe abomba biso, abomba yo encore. Nous avons encore des choses, beaucoup de choses à faire ensemble. Ah, ok. Voilà le ya papa bolingo dans son amour. Donc voilà, maman Léonie. Léonie. Ah, maman Léonie, bambote vraiment esika ozali. Babonne année na yo. Merci na ndenge ogardele biso star ya mboka na biso, artiste na biso. Donc ogarde ti azala ndenge aza boye, en forme na baénergie ebele. Bambote na tout le monde oyo balingaka Dembo Wemo, bambote na tout le monde oyo balingaka musique congolaise, bambote na bajoueur na biso e babonne chance na bango mpo toza na CAN, hein? Donc 20e participation ya CAN. Donc voilà, ba bonne chance na Léopard. Bonne chance. Nga moko mpe mwana na nga abeta na Léopard. Ah. Donc na transmettre bino ba basalutation ya famille moke. Donc bonne chance na bino boto boza kuna na CAN. Boyamba losako ya papa moke. Ah, ok. Donc merci. Bongo bosabone, bosabone. Tokutani bongo mbala ya nsima. Merci beaucoup.